Surtout, nous avons soutenir déjà magasin na biso Tolobela Congo. Oh ya yemoko le président Tchani Mavinga. Na salité pour la localité de Basango. Mbote bana Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, peu de partout. Biso magazine Tolobela Congo, tango nyonso tozali sur le terrain kolukela rabino, basango nyonso eboma mapeto misabino on a polé to fongola. Édition na biso mokola lelo na appel au mokonzamboka salaki na jeunesse congolaise et puis bango ba répondaki kuna na palais du peuple. Lidi ngunza mwana oya yolo alobeli. Président de la République Félix Antoine Tshisekedi ayeba kibongo na kobengisa jeunesse congolaise nyonso bakutana na ye mokolo ya mercredi 30 novembre 2022 na kati ya palais du peuple pona kosolola na bango na maimatali situation sécuritaire ya mboka Congo pe na lolenge atambolaki bipai na bipai pona koluka toujours kimia ezonga na kati ya République démocratique du Congo lolenge ezalaka na tango ya kala na yango jeunesse bayoka kimbela pe basangana ki babimi bipai na bipai pona koya kokutana na mbele ya mokonzi ya mboka oyo abengisaki bango bandimi kopesa ye matoi pe koyoka ye na yango biso magazine Tolobela Congo na biso tokosenga na jeunesse congolaise ete batia maboko na bango pe basoutenir mboka enfin ke mboka ekende liboso po bango nde bazali avenir ya lobi magazine Tolobela Congo tokolobela Congo. Mokonzi mboka son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aboyi na ye dialogue na ba M23 na 3e session ya processus ya Nairobi. Lydia Ngunza mwana oya yolo alobeli. Chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi azalaki na ouverture ya 3e session ya pour parler pona kimia intercongolais na cadre ya processus ya Nairobi oyo ezali kosalama kuna na Nairobi na mboka Kenya ebandaki bongo le 28 novembre 2022 pe ekosila le 3 décembre 2022. Pour le président Félix Antoine Tshisekedi, ba groupe terroriste ya M23 bazali na droit ata mokote ya ko participer na session oyo. Pour ba M23 bazali sous manipulance ya ba étranger, ba lingi ko bundisa mboka Congo pe ba boy ko respecter ba loi oyo bazwaki kuna na sommet. Na communiqué final ya mini sommet ya Luanda oyo ya le 23 novembre 2022 bazali ko senga na ba groupes armés nyonso baleka na ko déposer mandoki pe na retrait immédiat na ba position na bango bayeba na kozonga na position oyo bazalaka nango kala ya novembre 2021 po bazwa nzela ya kokota na consultation na cadre ya processus ya Nairobi lokola ba groupe nyonso elobi Félix Antoine Tshisekedi président ya République démocratique du Congo oyo ezali organisé na cadre ya processus ya Nairobi po na kimia sécurité pe stabilité ya RDC na session oyo ezosenga kaka ba groupes armés oyo ba déposer mandoki pe na quelques délégués ya société civile na ba province oyo ya Est bazali kozanga kimia biso magazine Tolobela Congo tokosenga na ba groupes armés ba yeba na koyoka pe ba déposer mandoki na bango po na kimia République démocratique du Congo soki vraiment bazali bana ya Congo ya solo ndenge bango moko bazali koloba magazine Tolobela Congo tokolobela Congo. Siko makamba bona tolobela te. Lobela bango. Bolobela te. Poni tolobela oyo te. Bolobela. Soki bino bombi yango. Elakisi ke bino pe bozaka plus bino pe boli ya bambongo. Leader ya Lamuka mwana mboka Martin Fayulu Madidi asalaki adresse na nation mokola mardi le 29 novembre 2022 pour la menace ya balkanisation. La douce Nelly Mapangwilwa alobeli.
Leader ya Lamuka Martin Fayulu Madidi asalaki interpellation epai ya bayimboka ya République démocratique du Congo pour na menace ya balkanisation ya mboka na biso epai ya bavoisin na biso na nzela ya Rwanda. Na adresse na ye ya mokolo ya mardi 29 novembre 2022, président national ya SID asengi na population congolaise bazala actif na marche oyo eza organisé epai ya balaïque catholique na date ya le 4 décembre 2022. A exhorté lisusu bayimboka na koloba boye ba congolais bazali na devoir conformément na article 63 ya constitution na ko défendre intégrité territoriale na bango. Elingi koloba boye na ko boya eteni moko ya mabele ya République démocratique du Congo ezala na contrôle ya ba force étrangère pe ya communauté ya Afrique de l'Est. Peuple congolais de l'intérieur et de la diaspora, vous êtes témoins de l'histoire tragique telle qu'elle se déroule sous vos yeux. Monsieur Kagame s'emploie par tous les moyens à concrétiser son ambition de balkaniser notre pays. En effet, les communiqués signés lors du mini-sommet de Luanda et les propos tenus ce lundi 28 novembre à Nairobi par le président burundais constituent des preuves de la capitulation de la RDC. Les engagements pris à Luanda permettent aux Rwandais du M23, d'une part, de se replier sur nos villages situés au pied du mont Sabinyo, dans le parc national de Virunga, et d'autre part, aux troupes de l'Ouganda, du Rwanda, de Burundi et du Kenya, de s'installer dans les zones jadis occupées par le M23 sous le label de force de la communauté d'Afrique de l'Est. Cela veut tout simplement dire que nous allons désormais perdre notre souveraineté sur l'ensemble du territoire de Rutshuru, sur une partie de Nyiragongo et sur une partie de Massissi. C'est inacceptable. Congolaises et Congolais, en marge de la dernière Assemblée générale des Nations Unies, le secrétaire général de cette organisation avait soutenu que le M23 possédait des armements plus perfectionnés que ceux de la MONUSCO et que ces équipements militaires venaient de quelque part et non de la forêt. Nous avons bien compris qu'il ne voulait pas nommer le Rwanda. Entre-temps, le dernier rapport des experts des Nations Unies, qui a clairement désigné le Rwanda comme agresseur, n'est toujours pas soumis à l'examen du Conseil de sécurité. Pourtant, l'agression de la RDC par le Rwanda et l'Ouganda est un problème sérieux que les Nations Unies, l'Union africaine et tous les partenaires de la RDC épris de paix et de justice devraient traiter avec diligence pour arrêter les velléités hégémoniques de M. Kagame et mettre fin aux souffrances énormes qu'endurent les populations congolaises affectées directement par cette guerre injuste. Après la prière et la marche du 4 décembre, je demande à tous les Congolais, où qu'ils se trouveront le mardi 20 décembre à midi, de s'agenouiller pour prier pendant 5 minutes afin d'implorer les Très-Hauts de donner la force à nos vaillants soldats de vaincre l'ennemi. Boyende ezalaka biso magazine tolobela Congo na biso tokosenge pa ya bayi politique nyonso ya République démocratique du Congo batelema lokola moto moko babare banguni ya Congo nzela po balkanisation ezala te eteni moko te ya République démocratique du Congo ekokende na ngambu ya Rwanda pe na ngambu ya Uganda te ata mokolo moko te loba RDC eza eloko ya makasi te biso tokolobela Congo. Chef ya gouvernement mwana mboka Michel Sama Lokonde asalaki ouverture ya atelier de validation ya ba résultat ya ba étude ya redynamisation pour na système éducatif. La douce Nelly Mapangulwa alobeli.
Premier ministre Jean-Michel Samalokonde ayebaki na ko procéder mokolo ya mardi 29 novembre 2022 na ouverture ya atelier de validation ya ba résultat pour na étude ya redynamisation ya système ya information pour na gestion et éducation na secteur ya enseignement ya formation technique et professionnelle. Atelier oyo ezalaki organisé na ministère ya formation professionnelle et métier na collaboration ya UNESCO. Esengeli koyeba ete ekozala pendant 2 jours. Na discours ya numéro 1 ya gouvernement ayebaki na kosouligner na koloba boye gouvernement ba réserver place moko ya choix pour na secteur ya enseignement na formation technique et professionnelle. Raison pour laquelle l'action eza identifiée na faveur ya secteur oyo. Ayebaki na koloba lisusu boye esengo tonisamaki makasi na motema na ye pona ko patrone basis oyo eza consacré na validation ya ba résultat ya étude pilote ya ba données collectées na ba établissement ya formation professionnelle et technique ya 3 villes ya République démocratique du Congo. Longo n'est pas premier ministre Jean-Michel Samalokonde na mosala kitoko oyo ezali kosalema pe ezali kondimama epa ya bayimboka nyonso. Biso magazine tolobela Congo tokolobela Congo pona mbongo na ekolo. FARDC ba récupérer village ya Boga kuna na province ya Ituri na est de RDC. La douce Nelly Mapangulwa à Lobeli. Panique générale ezalaki observée toute la journée à mardi 29 novembre 2022 na Boga, chef-lieu ya chefferie ya Bayema Boga, situé na sud ya territoire ya Iruma na province ya Ituri. Affrontement ezalaki makasi entre forces armées ya République démocratique du Congo appuyé na MONUSCO na armée ougandaise contre ba rebelle ya ADF na village ya Mayala. Selon ma source ya société civile locale, oyo bazalaki en otage après quelques heures de libération na bango, balobi boye ba violent combat et bandaki na tongo ya mardi 29 novembre 2022. Population ya village Mayala bakimaki na tous les sens. Na koluka kaka esika wapi bakoki kobatama. Longonya na ba FARDC ya République démocratique du Congo na ba allié na bango na mosala kitoko basalaki ba récupéraki situation nyonso ezali sous contrôle na bango. Population ya Boga batondisambaki na esengo ndenge FARDC bazwaki contrôle ya situation. Kasi inquiétude na bango ezali kaka bazali kosenga pa bakonzi ya mboka batia ba garde-fou po bango bazala sécuriser tango bana bakende na kelasi pe kokende na wenze. Biso magazine tolobela Congo na biso tokosenga kaka na ba FARDC na population ya Boga misu ezala ya kokangama te misu ezala ya kofungwama bazala toujours vigilant pona ko préserver mabele na bango. Biso tokokoba pona kolobela ekolo. Siko makamba bona tolobela te. Lobela bango. Bolobela te. Poni tolobela oyo te. Bolobela. Soki bino bobombi yango. Elakisi ke bino pe bozaka plus bino pe booli ya bambongo. Population ya Bolikango kuna na commune Ngaliema baleli bandatu na bango ekei na mvula oyo ute konoka. Lydia Ngunza mwana oya yolo alobeli. Après la pluie, c'est le bon temps. Kasi ezali contraire na oyo elekaka na kati ya ville province ya Kinshasa. Surtout na quartier Bolikango kuna na Delvo, population bazali kolela se kolela. Po makambo oyo mvula esali bango ya binene esambusi bango na miso ya bato. Bandaku ekei na érosion ya kosakana te population bazali kolela boka ndenge baleli na micro magazine tolobela Congo na. Banda libulo esali bambule belé libulu oyo to comprendre te gouvernement na biso bakonzi na biso ba député na biso bayaka wa to fotaka do soki bo voter bango bakimi na bango tala libulo bandako ekeye bela o ekeye donc esali ba perte fort ndako ezalaki ya munene ekeye siko bato batikali oyo soki partout ekatani kaka bato nyo su bakeye mais l'état zo le belo côté suka nango bamona so comité na prince kuna nde bayembango bayeko sala do elo mo basala biso ezate tozo mona biso loko mote bo sala biso bo yal sus to voter bino
tant to voter bino bokimi na bino souci baninga ezate bino bozo siama na bino bozo lia bien biso toni okamba ba place ya revendre des ates tala biso tozalaki awa ndako ke ici ko hotel ngana place à revendre des ates to comme éparpillé bana par-ci par-là basi donc par-ci par-là donc to comme éparpillé biso quartier Bolikango ekomi nango carrière ya bana botala ndenge bana bazali kolokota mabanga babrikayu pona koteka pe bandako etengami ekei na lolenge ya kosakana te komi nango chantier komi carrière tala bana mike bango wana ozo bango wana bazo sala do komi nango chantier komi carrière bana bazui cop bana musu ba okima na bango place bayika ka po basala cop po cop komi nango awa moelon barre de fer bricayou donc nyoso to bazo lokota bango wana ozomona bango siko terrasse yango netikali ndamba so partout katani bandako to ke na la police eke yezui prince sikoyo emata na prince amnene biso magazine tolobela Congo na biso tokosenga na gouvernement provincial pe national baleka kotala likambo oyo na quartier Bolikango ndenge population bazali kolela pwete bazali libanda oyo bazali ba électeur na bino magazine tolobela Congo tokolobela Congo siko makamba bona tolobela te lobelela bango bolobela te poni tolobela oyo te bolobela soki bino bobombi yango elakisi ke bino pe boza caprice bino pe bolia bambongo centre hospitalier Kafek ezali wana pona kosela bino mosala kitoko na ndenge osakana te pona bino bao nyonso bozali kotungisama na bokono kuna na commune na Kalamu na quartier Yolezo solution ezali trouver otamboli solution yango yo Centre hospitalier Kafek etritaka ba maladie ebele presque ba maladie nyonso oyo eza na kati ya mokili tozana problème ya basi oyo babotaka te donc problème ya gynécologie maladie ya basi vraiment tozo traiter yango makasi zana machine moko oyo ezopesa biso ba diagnostic ya solo pona ba maladie ya basi na problème aussi ya ba malade oyo ya mikuwa rhumatisme ezo souffre bato ebele ba hernie discale donc ba problème wana ezo sala ba souffrance surtout mikuwa wana vraiment tozana ba spécialiste oyo bazo traiter yango awa epa na biso makasi ona domaine ya poison tika na yo pardon bondimela ngai centre hospitalier Kafek domaine ya poison en tout cas ateza retardé to rapide awa soko ye ato tikalaki na 2 minutes ya liwa yeba ke soko zwikis ozwi solution biso tozana nguya parce que tozana machine moko oyo toyaki na poto oyo ezo détecter kitoko problème ya ba poison na kati ya nzoto machine oyo ezali ko détecter ba maladie nyos okosenga te ebisa médecin onongai nazobela boy te appareil wana batio na kati ya appareil wana oyo tozobenga prophète biso to surnommé appareil wana prophète zozwa maladie nyonso oyo eza na kati ya nzoto na ya mutu na ba symptôme nyonso na cause oyo kozaka maladie wana appareil wana e proposer lisusu et pensi que non traitement ya mutu oyo il faut ko pesa et traitement ya tel traitement ona oyo etali ba spécialiste ya solo o bautaka bipai na bipai ezala mikili ya poto to awa na mboka centre hospitalier Kafek oza na raison solution ezali centre hospitalier Kafek o ezali kosunga bana Congo na talo moke awa ata mobola mozwi aza nesika na ye centre hospitalier Kafek toti promotion donc période où tozana promotion ezala ba examen ezala ba traitement ezala donc nyonso ba activité nyonso ezo salama awa na centre hospitalier Kafek ezana kati ya promotion adresse na biso sur olokibiso toza na référence makasi eza rond-point ezo sima ya station lodge au Mona centre hospitalier Kafek avenue Ngindu numéro 5 quartier Yolo Sud commune de Kalamu numéro de téléphone nabiso 085 041 14 07 Mususu 090 60
38 88 3. Fondation Musakai ya mwana mboka ya solo solo akanisi ba Congolais na gamme de produits ozali ko sunga baloposo na bango yango esalami na base ya dongo dongo. They wanna know. Mon mère, qui dit Bakolo, yoka bien. Et yeo, la fondation Musakai, Batilibino, Bagam ya produit Dongo Dongo magique. Numéro 1. Et salami na gel ya gombo. Donc Dongo Dongo. Pour na solution na bino, lokola, banduta. Ndeko, yoko ndute pasola yo, nzoto lokola terrasse, solution yangoyo. Ba bouton, mama nangai. Ba tampon, yaya. Okoma kobomba elongi na foulard, solution yangoyo. Baride, ndeko. Okoma koma mubange avalage, solution yangoyo. Na ba maladie et bele lisusu. Pona kozwa biso, tozwami na marché Gambela, na pavillon bijoux, voire maison magique, derrière le dépôt pharmaceutique. L'entrée principale du marché. P na marché de la Liberté, pavillon 9, table 38. Tous appels Soussou na rond-point Ngaba, en face de Soficom Transfert, voire maison magique. Référence la police Karine, sur route bypass. Tous appels Soussou na Bandalungwa, na avenue Kimvula, numéro 44, quartier Adoula, arrêt Bakayao. Référence école Sévigné. Tous appels na Congo Central, na Matadi, na commune Yamvuzi, quartier sud, avenue Mobutu, numéro 13. Référence bâtiment Makayavangu. Pour nous benga biso, pour nous information misusu, benga biso na plus 243 85 140 10 30. Merci Fondation Musakai. Dongo Dongo magique, c'est magique. Numéro 1. Problème en nzoto pe molimo esika za nango se moko cabinet de santé, la santé n'a pas de prix kokota na oka okobima ok. Tunanga nini yo moto oyo otelenganaka yo moto oyo obela babokono ya ndenge na ndenge otambola na bahopito ya ville province ya Kinshasa batindika okutu libanda ya mboka mpona kozwa basoin approprié esimba nango te boyokanga na yeli bino solution ya solosolo la santé n'a pas de prix. Oyo eza témoignage ya oyo ngai na remarke na kati ya nzoto na ngai banda na epa na yo avant nakoma epa na yo natamboli ba église ya Congo, natamboli na église ya partout na Kisasa oyo mobimba nazwi litomba moko te bakopesa baprophétie boye baprophétie eza kaka ya koencourage yo oh non tomoni boye tomoni oboti basi mibali ozana bana ebele na libumu tomoni donc baprophétie moko boye kaka ezopesa ka courage mais po omona ngo boye na physiquement ozomona ngo te ngai ndenge naza boye nazalaki na problème grave na nzoto na ngai nyonso esila ekobeba nakina na bahôpital ya lolenge na lolenge hôpital traditionnel na tamboli na Kisasa mobimba oyo bao nyonso balekaka na ba TV na tamboli nazwi ya note me na ye kokutana na yo ozwi nga en charge obandi ko traiter ngai traitement na yo en tout cas nazwi yano nzoto na ngai zongi lolenge nzamba akelaki ngai na nzambe no asaleli ngai bikamusi aleki mpenza banzambe nyonso oyo ngai nakutanaki nango na Kisasa basaleli ngai te. Mais malade na ngai ezaki malade moko ya maboko ya bato bato ya mitema mabe babebisaki ngai sans le savoir donc babebisanga motema mabe ngai na misu mibale nazali komona te mais yo ya nzambe oza na misu ya nzambe osili komona bisika babombaki ngai na se ya libanga na minute oyo nakomi capable penza ya kopesa mwasi zemi minute oyo mwasi na ngaza na zemi banda kutukosambela na nzambe apimela ngai biloko nyonso ya mokili apimela ngai bomengo apimela ngai nyonso bato balingaka kozala nango apesangaka mabota tala tiage na ngai ya 40 ans naza nanu na mwana te milelo grâce na yo lelo mwasi na ngai aza na zemi sala osaleli ngai nazo réussite
yo mutu oyo obelaka bamaladi ya ndenge na ndenge oyo babengi bamaladi physique, yo oyo dégagaka solo ya mabe penepene ya mwasi to penepene ya mobali, yo oyo ozalaka monoko solo, yo mutu oyo nzoto na yo ezalaka susu malamu te, yo mwana mobali ozonga mobali ya solo, mwasi ozala pe mwasi ya solo solo, korendre bino na bataille moko bien raffiné na ndenge osakana te na ngonga moke ozwi lobiko. Nzambe asala likolo na se, asala mutu te asouffrir, asala mutu te anyokwama. Yo oyo ozali na problème mabota mobali to mwasi, Nzambe aloba mutu nyonso to vivre, atinda mwana Yesu Kristu aya kokufa awa na se, mwana ne avant ke dalobi je vous donne la paix, je vous laisse la paix. Boni boni yo zangi paix, boni boni yo zangi kimia. En tout cas sika malamu yango yo ozwa kimia. Numéro zali nango facile, benga na 099 58 28 10. Tango moso ki malamu te 099 58 28 10. Otelengana na ote kokende ni à gauche ni à droite, et sika moso okende okolela pamba mosolekei ozipe solution te. Kasi na cabinet la santé n'a pas de prix. Solution yango eyeli na porte ndaku. Olingi a réalisé fête ya solo solo et si kaza nango se moko maison tolobela Congo production et ko pesa bino musala na ndenga osakana te. Eye nini wana eye maison tolobela Congo production eyeli bino solution ba problème na bino nyonso ya ba fête ba matanga ba collation de grades académiques yo muto lukaka réalisation ya ba clip ya ba émission et si kaza nango se moko maison tolobela Congo production yo oyo lela tango molai yaya tinda mbongo na poto bokunda bandeko na ba condition malonga esalama nango te baleka bino mbongo bolela na ndenge osakana te maison tolobela Congo production aye kolukela bino solution na ba problème na bino nyonso matanga oza na yo mobimba somba na okaka cercueil importé local to semi importé oza na corbière ya ofele ya luxe na ndenge osakana te service à sécurité oyo bakomemela o cercueil ya ofele kwa kutu koloba te oza nango ya ofele oyo ezali cadeau signé DG Gianni Mavinga, les journalistes proches de sa population oyo alingi baimboka babika na kimia. Solution yango yebi na wakati ya ndako yo oyo oza na besoin osala fête ya malonga na salle de fête à solo solo, contactez maison tolobela Congo production akopesa o solution ya décoration ya fête ya matanga yo oyo oza na besoin ba protocole ya solo solo olingo ozo ba clip ya poto neti kaka ya kondo Michael Jackson okozwa yango na kati ya maison tolobela Congo production yo oyo bamela ba image bafilma yo image emonana te bamosusu kutu bayela bino ba image ya échographie. Solution yango eyeli bino maison tolobela Congo production ayeli bino solution ba problème nyonso okolela te okotelengana susu te ezalaki prévu tinda image pa ya na poto epa noko tata mwasi bolela bamona image te image etelengana. Maison tolobela Congo production etieli bino ba ingénieur à solo solo pour la qualité ya image ya reportage photo to caméra pio tinda image pa ya na poto epa noko tata mwasi bolela bamona image te image etelengana. Maison tolobela Congo production etieli bino ba ingénieur à solo solo pour la qualité ya image ya reportage photo to caméra olingi shooting samzola meso tata libanda soin azawana akosakana ona ndenga mokete olingi o contacter maison tolobela Congo production benga na numéro oyo 089 888 44 22 bakoselo mosala kitoko na ndenga osakana te ezala ngo mosika te sikira venu de l'enseignement numéro 176 okoyamba kitoko bakosalela yo mosala ya qualité ya solo solo olingi vraiment kuda ndeko na yo na qualité malonga na cimetière ya solo solo contactez maison tolobela Congo production ekopesa o solution makambo boye na kati ya Congo biso magazine tolobela Congo yango tosepela kolobela okolobela yango avec énergie. To continuer édition na biso ya mokola lelo na page noire oyo. Communiqué nécrologie. La famille Pingi, famille Mavinga,
bana nyonso ya association Telema Badiadingi PDG Gianni Mavinga bazali na mawa ya koyebisa bandeko pe baninga na bango liwa ya papa Noko Koko na kombo ya Maro Masamba Pingi oyo azongisaki molimo epai ya Kolo Nzambe mokolo ya mardi 22 novembre 2022 na hôpital ya Mokole. Nzoto ya Mowei ezali na ndaku ya Malili na hôpital ya Mokole. Programme ya matanga ezali boye. Vendredi 2 décembre 2022, veillée mortuaire ekosalema na balabala Bibuka numéro 11 quartier Badiadingi, commune ya Selimbao. Référence garage Maman Nzumba. Mokolo ya samedi 3 décembre ekozala bokundami. Na ngonga ya 10h recueillement ekosalema na morgue ya Mokole. Pe bokundami ekosalema na cimetière ya dernière demeure le sépulcre. Bain de consolation ekozala esika veillée mortuaire ezalaki na résidence familiale oyo ezwami na balabala Bibuka numéro 11 quartier Badiadingi. Tika ete sango oyo ekomela baye nyonso bayebaki papa Masamba Piki Maroc. Communiqué signé directeur général ya magazine Tolobela Congo na biso DG Gianni Mavinga. Na page noire oyo nde to clôturer édition na biso pona mokola lelo kasi na lukinzo biso ozala nango totikaka bino bongo te 100% toloba merci na patience pe fidélité oyo ozala nango tango nyonso kolandaka magazine na bino na bokebi na ndenga osakana te édition na biso ya mokola lelo tozali ko dédier yango na autorité morale ya Front des nationalistes pour la solidarité et le développement FNSD na mokuse mwana mboka le vice-premier gouverneur ya Banque centrale Dieudonné Fikiri tiketo pesa merci na balandi nyonso te magazine Tolobela Congo mingi kuna na funa na commune na Selembao na quartier Badiadingi mabele ekotika la se mabele soki mosala o ekote bino bandako kitoko boye bo pesa merci na samzola meso tatel banda soin o yazaki na sima kamera montage esimba maki na ye moko Crispin kwa jambu misapi électrique édition na biso mokolo kumba maki na Lydia Ngunza mwana oya yolope nyonso oyo ezalaki sous supervision ya la douce Nelly Mapangulwa. Mama na dada en tout cas pekisaka dada po dada azoyoka te biloba loba